Hello, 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 la famille, coucou les gens, coucou chez vous, coucou chez nous, bonjour, bonsoir, bon après-midi, bienvenue chez vous, bienvenue chez nous. Alors, ici c'est l'ambiance, ici c'est la famille. Comment allez-vous? Comment vous allez? Est-ce que ça va? Est-ce que vous allez l'équipe bien? Est-ce que ma formation est l'équipe bien? Est-ce que l'université est l'équipe bien? Oh, nani, tende au talanga. C'est qui ça? Oh, c'est Belle-Vie. Ah, Belle-Vie, ça va? Oh, Belle-Vie, Kanzi. Yo ka fière, azan, a moumou la moansio. Hey, moua moansio, a tonda fière, hein? Ngo ya, oh? Oh, yo Belle-Vie? La famille, est-ce qu'en a moumou la? Oh, yé, tende ba bendiye. Hey, moi, mon nom, quand on m'oukie, misou m'oukie, aseki, yo, olingara bongo. Alors, la famille, bonjour, bonsoir, c'était l'ambiance, c'était juste pour, pour s'amuser, Eh, ça l'aura bien, qu'on s'amuser, ça l'aura bien, moi, qu'on s'y ka, tout le monde a moins stress, y'a mis ça là, y'a ba nini, y'a ba classe, y'a ba formation, moi, la landa kwa ganga, moi, la sala boy, moi, la zong sa boy, donc, mon rotali, STMM TV, on s'est défoulé, belle vue, kou toi, c'est qui, t'as, on a lobby, bongo. Alors, bonjour, la famille, bonsoir. Vous a bien, n'a pas bien par la grâce de Dieu. Alors, lelo na elibino, Belle-Vie, Kanzi. Mais na droite, n'a pas bon mon anin la famille. N'a manette. Mais nzambe, manette. Alors, to ebike un certain 4 mars 2018. Y'a la moine à moi, Simon Boué, a mémazé minae. Y a eu tout le bango des années. Eh, donc a planifié ça que des aboué na 2018 na obota nangai na obota ti a jupezi mina ye wana tant a jupezi miwana azaki wapi azaki pa major bisadide. Azuipezemi, major pa lobi, yo, loko azuizemi, odesewanga. La famille, no, I'm just joking, ok? Nao kompante liyo, nazana joa, nazana sengo, donc na ebite po, na, nini. Alors, Belle-Vie, le 4 mars 2018, a kriya ka chen nae, obiso nyo stoyebi, na kombo ya Belle-Vie TV, za bongotsi. Ah, eza bongo, andi mia seki, omoni. Alors, le 4 mars 2018, a kriya ka chen na ye ya Belle-Vie TV. Chen wana, bisonyos toye biyango. E sali nini, impact nini sali na monde. Nga na obi ngango chen te, na obi ngango bebe. Bebe wana mimi benediksyon nini nandak na yoyom to otalanga. Bebe wana pesyo leson nini. Bebe wana pesio mate ya nini. Bebe wana tango tala kae. O beneficia na nini. Siko bebe wana kitoko wana oyo lingaka wana. Tala mama na yeyo. Mama ya bebe wana. Yeyo. Mwa mwa so avandia. Yende mama na bebe. Tango wazaki na zimi ba kaprisa sipotaki. Me tango kaka boti. Babi mwana soki ana libu mazaka ya mtu moko. Bongo, ten Belle-Vie. Azaka ya mtu moko. Me soki kaka bimi, akoma ya tout le monde. Mwana anatangu wa bimi, ale la te, piero a ye. Do, ayo ka mtu paste, Omar ka bongo a ye. Abandi ko nguluma. Asala kaka pa alinga tengama. Bobo manoka ye. Azongi sa kaka boye. Do, balinga kikutu te mwana anayo ka mkongo pasi. Ko lengela nde ko lengela. Wana banoko. D'accord, tape mouto a rigueur ye wana. Beba sa la karabo, ye wana. Ko landela bebe. Ba mama koulout. Ba tata mwasi balobi. Oyo bebe na biso. Toti kan mwana biso a souffrir. Biso ba yaya toza. Biso ba mama koulout toza. Non. Oya za mwana biso. Foto mnyo lola e. Foto chepe na ngo la wana. Abima, soin.
Belvi a otala rande ba otcha mwana Angola. Eh, abie lelo pena na za posa mwana liabwe. Eh, probleme te to sala. Belvi kande nga vandi, ye pasa ika wana ben inspiration zo yaka. So ki ye abengi ba noko. So ki ye abengi ba tata mwasi. A sala bwe. Ah! Tomo niye ba koko pe ba zali. Ba koko elombe ba ya. Ba koko via ba ya. Ozo komprende ba. Don, mwano aza mwana moko. Balingiye pe balinga kaiti lelo mwana ngo sikoyo azoko kisa 5 ans ane deja si akoti ango 5e ane azoko kisa ngo dans 2 jours paranyo soso ki aboti surtout mwana liboso ba pare bele balinga koleksa ena ya anniversaire ya mwana bango inaperciti. So moni vraiment parent ale ki se on inaperti inaperci sans fête à munene. C'est quand on a besoin à gaspiller mbongo te. Pourquoi? Parce que mon ake ate na inane bo sa la fête à munene bo zuba sal bo late pe ba uniforme nini mouto mouto osa e la fête. A o la la na e. O mwana ka 21 ye wana lembi. Soutou so bo benda ki ye ba chinoise à la mwana mwasi. Ah! Bo bendye ba chino, bo tche mwa ba mesh. Po ba mama misusu pe ba kenda na ngo donke. Ha, mwa na zane ye mwukie me. Bozo kende na ngo ndye mwta koki si 50. Ah! Bo ba benda mesh mabe. Ba salabwe. Tang mutua mwane ba nuko yumu na kuna. 21 mwa na kao na miziki. Fete longwe ya mwane komi ya bakolo. Masanga nde masanga. Fete nde do. Eko maka na ngo fete mikolo. Yon ba tum sus balinga ko gaspiller mbongo te. Mais 5 ans. Ah! 5 ans, voire même. So ki mamo bosa ni, mwana ye moko, ako sengo feti. Mami, I'm turning 5. I want a big party for my birthday. Ah! Bana 5 ans. Yon wana bo mona ki pe, na Belvi TV, première année, ezale nonka, hein? Ezaka mwana tambolika siko makolo ezana no vraiment makasi te azana no 5 pena Belvi monike non na kolisi na 5 wana Belvi TV azana leki na sima azaso na deso ki 3 ans na sima soki pe 4 ans po balanda na kaka na sima mama lobi non fo sai la mwana fete. C'était prévu pendant ça la moi fête na bango ya bien ya mnene mais l'homme propose Dieu dispose. Visionnaire stebiki tozana matanga ya kokudioko tozapena matanga ya suzi bantu. Alors moi ba kende ni loko ngo mnene ezate po mokilipe ekochola mokili ekoloba po mokili to mesana kaka koloba donc ba koloba kaka. Na yango wana Belvi bike no journée oyo ekoki jamais kokende dans le vide dans les pamba kabwe quand même on a travaillé ensemble avec ma famille avec mes frères avec mes sœurs avec mes collègues donc tout le monde a participé ki a chaki un pouce naye na Belvi TV na yango wana na signe ya reconnaissance Belvi na équipe naye mobimba. Na ekip na emo bimba, biro yo toyoka na sango, biro ekenda sango wana, eko zala kuna na action de grâce. Eko zala kuna na action de grâce. Bongo, tita en Belvi, biro, na marina laba, ako zala. Alors, totanga nanu balobini nupuna. Belvi TV et Bella Production vous convie à un kilt d'action de grâce à l'occasion de leur 5e anniversaire. C'est samedi le 4 mars 2023 à l'église CFC de Njili. Njili quartier 13 chez Pasteur de la Foi Jean-Paul Mayata. À partir de 9h, vous se retrouvez déjà kuna. Never déjà binonyonso bozala déjà nanjil pona ko pesa nzambe merci kokutani za wapi bokutani eza na kasavu kuna na bureau
Bokuta ni kuna na biro, batwa bilili, bozuli biso bilili, ya seremoni di debi jiska la fin. Biso pe totala, biso pe to mona ndenge eleki. Ndenge eleki la fami. Tomoni, Rémi Kovodo na 5e anniversaire ya Bellevue TV, na moni azo ya mbaba mama, azo ya mbaba toyo, ba le kaka na Bellevue TV. Abanda ki na mama top pe alobi o esengeli aloba, pona le ki na ye, pona musala o yonde kone asala ka, a encourage ye, a pesipeka batoli, alobi o esengeli aloba, pona ndeko na ye. Tomoni mama moseka pe aleki, mama moseka alobi première gag, Bellevue pe a joua. Do ba gag o to mona wana, mama moseka alobi, voire même si la pe a joua na ba gag wana. Po chene bandena na ba gag, ka ndenge zalaka, depe biso nyos toza, e msusu kotisi, eloko msusu, ozo meka o wape ko simba. Apre, zavwa kokotsa kotsa bagag, atika bagag, ase fokaliza, ase baza na ba histoire vraiment ya filme. Kobanda na premier ti na 8e episode ya histoire ya filme. Bagag ezala nonka bablo mo peut-être à 30 minutes, hein, bosi, hein, kandenge ezalaka. A joua kuna. Me ya mama Milo, na moni me natalite, fope na lobe loko nga natali, na ebite ba propos nini oye alobe lipo na Bellevue. Bola mona mabe, konsey nini pe o mama Milo apesi, antuka wanande natalite. Alors, eloko Esther MM TV akweko loba na Bellevue TV, ezaki, kende liboso, nzamba peso suso benspiration, nzamba bate la yo, Nzambe abaksa susu ba savoir plus, ba savoir faire. E zalaka na lito ipe ya koyoka ba ninga. Toza batu, ba bibi sika batu baza ba problem izanga kati. Plus oe sengeli o bongisa, bongisa na batu. Sa ba koleg na yo, musala e kendeli bosote. Musale ekendeli bosote, donc ba français baloba l'union fait la force. Nebi ki oza une femme forte, nzamba pesa ob inspiration, to yoka kanabiso balobaka ke okopiaka ba nigérien. Mais nzambe a continue ko inspirer yo. A continue ko inspirer yo. Musala na yo ekendeli boso. Tewi ke action de grâce o e soukaka neglize te. O kitana yo na orfelina na yo, place o kenda ko sunga, bana bitike, bano yo, bazangi babot, bano basundola, bano babwaka, yonde o kenda ko sunga bango, na mukie o yo yo zaka na yango. Na yango wana, ndaku na yo eko kauka kate, ndaku na yo eko zanga ka eloko te, ni yako lia, ni yako mela. Tu seras toujours béni parce que oyebi ko vanda na bato, oyebi pe ko partager na bato na mukie oyoyo ozwaka. Bellevue TV ememela biso susu makambo malamu, ememela biso susu ba histoire ya bien ya éducation oyo ekosala ki monde entier e bénéficier parce que bino bokota kana banda kuna biso sans permission. Mais beaucoup taka. Beaucoup taka. Esther MMTV, azaki na minga olobate, to yaki juste ka pona ko sala rappel. Yo oyo, ozui occasion oyo, ozana vacances na kin, olinga kam sala Bellevue salaka, beaucoup tanika ka, na njil kuna, e pa ya pasteur de la foi, bo sala musala, bo pesa nzambe merci bo kanga mo ba photo ngai vraiment likanisi nanga na pesa ki je sais ki Bellevue koyoka likanisi nanga na pesa ki yaya 200 ka wana kaka tango kuko kala te zo kokana ngo soko kokisika 200,000 initiative nangai bo considerango famille bota bo laksabela video oyu bo lakisa e bo komisela e akangela biso pena
kanga photo tie obua kani yaya na mwa munoko kaya mkie na mwa miso bazui makies ba nyatelinga yo tika bela tika dona 200,000 ndeto lingi action de grâce 5e année loko emiko ki sa mikite 200,000 loko anano ekokite na 5e anniversaire soki kake koki yaya sala ba photo shooting sala yaya o mérité na yango o bosser dire bo bosser na ba collègue na yo en tout cas o zo mérité yango abonnez-vous likez partagez bisous bye.